tusamba. Ensambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangeta tanzambi wase yo untwadi ongeta mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuka kwa yelembu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pitata Mulimo Santo. Lelo ezali mukolo na yenga. Oyo ya yenga oyo ya lelo. Tozali ko milengele na tina ya milulu ya makasi. Ezali ko yela biso. Banda na le 2 avril. Toko mati kino le 4 avril ko kanisa. Baimbaleka kana 1960. Dans le 2 avril, et le 3 avril. Pe na milulu na biso ya le 6 avril e bandili ya musala. Biso nyonso na lingomba tata Simo Kimbangu. Makanisi na biso eke na milulu nyonso. Matei na biso, banzembo na biso, mabondeli na biso, makanisi na biso kaka. Abadat wana. Mukumakia nkinzi mietu. Mvutu kulu ya tata Simo Kimbangu muna 1960. Maana makala kuna matadi mayo. Maana mukatuka hilo selemi ni tubia luaka mukamba. Muna ntangu ina nkiki ya tumwa. Zola kwa lombwa. Kadi zola ikwau kulungisanga nsiku mio. Ezola mpe ikwau kuvananga luvuvamu ya kalamunza munsizeto vo mnakatuka dibundu mnakatuka makanda muna miela mietu tulendi malongi mana matuwiti melumbukia unu toka muna minkunga muna bisambu yedina mpedi tulongele tata pasteur mana maonzo kamata kwenda nzila ya nkakaku pasi volu huvamu luiza kuntia tangu maonzo no muna zola kadi zola aikwau ulungisanga nsiku miamio matei na biso tolandi banda na banzembo na mabondeli belitei oye uti na kati na Biblia ndenge tata pasteur auti kote ya biso makambo nyonso kaka ekangami na kati ya bolingo. Soki bolingo ezali pasi nyonso toza komona ezala na mokili. Ezala na kati na lingomba. Ezala na ba famille. Ezala na ba groupe nde toza na kati na lingomba. Soki bolingo ezali pasi nyonso wana ekozala lisusu te. Yango litei na biso ya lelo mingi kokanisa milulu na biso ndenge ezali koyela biso banda le 2 avril. Tozala na mabondeli makasi. Tango tokosenga na badatu wana mai tokosenga. Tokoka kozwa eyano oyo
ekopesa biso kinya pe ekosepelisa biso. Lelo oyo tokoloba manso oyo ezali komona na kati na mokili koya ya Papa Simon Kimbangu esi alobaka manso surtout na banzembo. Na mokolo mine papa azalaki na rendez-vous ya bandeko na biso ya batetela kopesa meilleur veille. Papa azalaki empêché atindaki nde ngai. Likambo emonanaki bandeko na biso ya batetela koyemba na bango banzembo nyonso ya 1921 bango batraduire yango na kitetela. Mpona nini basalaki effort wana? Po ete bayeba ntina ya makambo oyo eza na kati ya banzembo nyonso oyo ezalaki na 1921. Banzembo na bango nyonso oyo ya kala ya Papa Simon Kimbangu bango babaluli yango na kitetela. Po ete bango pe bazwa litei banzembo wana ezali koloba nini. Na likambo wana bandeko na biso batetela likambo oyo etikalaki po tobongisa lobi lendi boya na 16h po ete tosilisa likambo yango. Boya pe na banzembo na bino nyonso 1921 ndenge boza koyemba yango na kitetela po ete boyembela biso yango. Pe nzembo moko tokoyemba na Yerusalemi bino pe bozwa yango na mokolo lobi na pokwa boyembela biso yango na kitetela. Yango matei na biso nyonso tokokangisa yango na nzembo oyo nazali kosenga na koral Yerusalemi. Matei na biso nyonso nakangisi yango na nzembo naza kosenga na koral Yerusalemi. Vana matondo kwa mvuluzi yani wena mugayengele eka banzembo ya kalakala. Pe boko ya kolembolela biso nzembo yango awa ezala pe na Kikongo ezala pe na Lingala boya ko speak biso nzembo wana. Ngai nakoloba mingi te matei na biso nyonso toyoka yango na nzembo. Tuvana matondo kwa mvuluzi yanjiwe na mukayengele. Tuvana matondo kwa mvuluzi yanjiwe na mukayengele. Nuiza kukena munangimbila yanjiwe na mukayengele. Masivi mantete volumwenemo mwana muntu seunikuka. Masivi mantete volumwenemo mwana muntu seunikuka.
Nsongo myantete volumwenemyo lumbu yandise ilungana. Entsungia kala volumweneyo banza lumbu seifinama. Kinda volumwenemyo banza lumbu seifinama. Mikondwa vuvu mibumbula muna lumbu kya lufundisu. Kwantumya makanda mizazala muna lumbu kya lufundisu. Kwantumya makanda mizazala muna lumbu kya lufundisu. Kana votu kwenda mutunda janza vuluzi kalendi sundwako. Kana votu kwenda mutunda janza vuluzi kalendi sundwako. Yevo mukimbuta kya mambu manti mvuluzi kalendi sundwako. Yevo mukimbuta kya mambu manti mvuluzi kalendi sundwako. Vomyana nyameni mivaika mitumbana efufura. Wazulu yetoka bifetoka mambo manike menudako. Mambo manike menudako. Tonyana nyameni mivaika mitumbana efufura. Wazulu yetoka bifetoka mambo manike menudako. Mambo manike menudako. Faki Yerusalem ibo matawa Oli mbola na lingala tembo na ilubinini. Faki.
ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzembo toyembi eza na bacouple ebele tokotraduire na lingala tosengi bolimbisi lelo nde tokoyemba te parceke eza likambo moko tozwi na brusquement tokosala l'essentiel topesa message ya papa ekenda malamu nzembo premier couple elobi boye tuvana matondo kwa mvuluzi kadiyani wena mukayengele nuiza kukena munangimbila kadiyandi wena mukayengele topesa matondo tuzongisa matondo topesa mabunza na mubikisi oza na ye azali na likolo bokonzi na ye lakisi bokonzi na ye ekokai na moto te boya epai na ye na masanjoli na nkembo na banzembo ya esengo pamba te ye azali oza na avandaka likolo bokonzi na ye eleki nyonso. Deuxième couplet. Masivi mantete volumwenemo mwana muntu seunikuka makamwisi ya yambo soki bomoni yango elakisi ete mwana na moto abelemi soit atelemi soit aningani do likambo ebelemi misongo miantete volumwene myo lumbuyani seilungana bapasi ya makasi soki tomoni yango basouffrance ya makasi donc bato basuki soki tomoni bongo elakisi ete mokolo na ye elingi kokokana. Couple landi elobi entsungia nkala volumwene yo banza lumbu yandi seifina mapito. Donc période tozali ya turbulence mokili ningani soki tomoni bongo elakisi ete mokolo na ye ekomi pene nzambe alingi asala likambo ba crise voilà crise papa yoneza la deuxième couplet yango elobi enkinda volumwene myo banza lumbu seifinama ba crise mokili ningani donc makambo ndenge na ndenge tozomona elakisi ete nzambe alingi amonisaka ete akokai na moto te. Minkondwa vuvu mibumbula munalumbuka lufundusu bae bazangi kondima to kondima ya moke bakotelengana bakozanga esika na mokolo ya suka kwantumya makanda mizazala munalumbuka lufundusu tomoni na mokili na bokonzi nguya ezali lisusu te bakonza mokili batelengani ndenge nzembo elobaka na kansi ya bandeko na biso roi de dirigeant mokili motelengani mokili mosuki nde na mokolo ya suka tokoluka kaka nzambe kana votu kwenda mutunda dyanza mvuluzi kalendi sundwako tunda dyanza elakisi bisengo ya mokili ambiance c'est-à-dire kolanda omengo ya mokili makambo nyonso tozomona ezobungisa bato ata tosali bongo nyonso wana nkolo tokolonga ete nzambe akoloba kaka likambo na ye moto asuka kanavo yevo mokimbutaki ya mambo manti tozomona boye ba réunion en réunion mpona kotia kimia na mokili oyokaka o Nations Unies soki mpe ndenge nini wana tozoyoka makambo ndenge na ndenge mpo kimia na mokili kasi pamba kaka nzambe bakolongaka ye te oyo elobi nzambe yango kaka ekosalema. Refrain vomianda miambeni mivaika mitumpana yevumvula vozuli entoto bive mpoka mambo manika melutako awa mama na likambo ezali awa nyonso tozomona basakoli na tolobi kuna na ebandeli bomengo ya mokili bato bakufeli bomengo baboyi nzambe
wana nyonso biso bana nzambe bayebisi biso ekoleka kasi likambo na nzambe bilaka na ye ekoleka te kino ekosalema. Tosisi papa komba tata mwana mosantu. Merci Coral Yerusalem ko songa na bino. Elakisi ete makambo nyonso ndenge papa Simoki Mbangu ayaki na mokili alakisaki biso manso ndenge tolobeli yango na banzembo. Me papa Simoki Mbangu likambo nyonso bakotuna ye akopesa réponse ngai te Nkolo Yesu ye nde mutu atindaki ngai. Soki bolingi bososala manso wana botala na Bible, botala na Bible. Yango papa Mfuma Longo alobaka na 1980 eke bango bakoki kochange Bible te, pamba te na 1980 wana na conseil ekumenike emonanaki ete likambo tata Simoki Mbangu eza ya solo, kasi kombo ya Simoki Mbangu na kati na Bible ezali te. Malamu basala Bible ya sika batia kombo ya Simoki Mbangu. Réponse ya papa yangenda kuntima ete Bible oyo ya kala oyo ezalaki na tata Simoki Mbangu yango kaka biso tokolanda kombo ya tata Simoki Mbangu. Soki bolingi oluka yango botala esika bakomi Saint-Esprit to Molimo Santo, kombo ya tata Simoki Mbangu nde yango wana. Kosala eke basala lisusu Bible mobimba po kombo ya papa Simoki Mbangu emonana wana ekomi lokola eke ba prestige, ekomi ba prestige. Tata Simoki Mbangu aza na posa ya prestige te. Posa na ye ezali ya kobikisa milimo ya bato na kati na prestige. Donc ekoloba ete ekokoma ete okoya kopona bato oyo kolinga. Nzambe alingaka mutu nyonso. Na réponse ya papa Liangenda na conseil ekumeniki na 1980 wana ndako Nzambe oyo ezali kotongama. Yango lelo oyo mpe biso na nzoto ya papa Simoki Mbangu kiangani tokochange Bible mosusu te, kaka oyo ekomamaka banda na ntango wana Nkolo Yesu. Yango kaka tozali kolanda. Yango papa Babemba nayebi te soki okomi na sika wana oleka liboso mpo makambo nyonso wana eza na kati na Bible. Yango biso lelo oyo tozali. Merci. Sacrée protection, dis donc. Non, rigole pas. Je suis maudit avec les téléphones. J'imagine même pas. Li ndenge tolobaki yango na ntongo, professeur nyonso akotangisaka soki akompose baexamen na ye jamais akopesa bakorige to bareponse na bana. Kasi oyo tata Molimo Santo, tata Nzambe asali apesi biso bakestion, azopesa biso mpe ka bareponse ye moko ndenge nini tokosomesela. Papa Kabemba. Merci Nkolo nakopesa biso liloba ote totanga liloba oyo Nkolo azali kopesa pe koyembisa na nzembo. Tozwi yango na mokanda ya Matthieu na chapitre 24 na verset 34
tina 35 nakopesa kobakisa commentaire nango ndenge bapeseli yango tina verset 39 po te tozwa boyebi makasi. Matthieu mokapo ya 25 na nzela ya 34 nakokende na 30 natangi yango boye na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santu. Nalobi na bino ya solo bato ya tango oyo bakomona makambo nyonso wana na miso. Likolo na se ekoleka, kasi maloba na ngai ekoleka ata moke te. Moto moko te ayebi mokolo na ngonga makambo wana ekosalama, ata banjelu na likolo ezala kutu ata mwana, kaka Tata ye moko moto ayebi yango. Mokolo mwana ya moto akoya, makambo ekosalama ndenge esalamaka na tango ya Noe, liboso ete mai eya kodindisa mokili mobimba. Bato bazalaki kolia mpe komela, bazalaki kobala na ti mokolo Noe akotaki na masuwa, bazalaki kokanisa eloko moko te ti tango eyaki mpe ebomi bango nyonso. Ekozala bobele ndenge wana ntango ya mwana ya moto akoya. Tata insiste mingi na verset 35, likolo na se ekoleka, kasi maloba na ngai ekoleka ata moke te. Na kombo na Tata na Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci Tata Nkolo. Merci Papa Pasteur. Okoki kozonga na yo. Yango tozala suire bapapa batei biso ete tozala suire na likambo oyo bako batikili biso na nzela oyo ya solo nde tokozela lobiko tokangama kaka na kati na bolingo bibeko mpe misala onkombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci yawe. Bika tokubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedi eto muzola kwa seye mwana Tata Mwanda velela munkumbu wa se ye mwana ye Tata Mwanda velela